Mbote na ba Congolais et Congolaises nyonso oyo bazolanda biso na niveau ya diaspora. Émission Histoire vraie eza une émission spécialement conçue pour na biso ba Congolais to vivre à Libanda na cadre ya ko se divertir ya liboso et ya mibale na cadre ya komeka ko échanger entre biso d'abord solo na biso to banda kobetaka chaque fois et to kobanda komeka koluka kobimisa leçon morale ensemble na bino et naza na confiance na bino pona komeka ko décortiquer li solo ba leçon morale na masolo oyo pona ba oyo bazolanda biso na niveau ya YouTube na kosenga na bino bo se souscrire rebelle na page na biso ya télévision bomoko télé bomoko bo cliquer na se ya écran et na droite bokomona bouton moko ya rouge bo se souscrire pona kozala toujours connecté na bamasolo na biso tokobanda kobeta et pona ba oyo bazolanda biso na niveau ya radio bomeka kobenga pona ko intervenir en direct ba o bazana na radio te bo télécharger radio eza nango ya ofele na Play Store eza bomoko media eza l'application la plus téléchargée bokomona nango bozwa yango pona kozala toujours connecté na radio na biso bomoko place ba rumba ya kitoko ezali bokolanda ba rumba et émission na biso bokolanda ngo chaque vendredi na 19h en direct na radio bomoko. Li solo na biso ya lelo eza li solo ya pasi pe ya mawa. Le 29 juin 2016, un jour avant l'indépendance ya RDC, ya Jean Bauté Kolongola na musala suite ya mauvaise conduite. Azalaki un bon travailleur, abandé kolinga musala na ye mingi, azalaki toujours présent qu'il pleuve, qu'il neige, azalaki toujours na rendez-vous na musala na ye. Mais sauf que problème moko ya Jean Zalaki nango azalaki pas possible à vivre avec. La compagnie ba collègue na ya musala ba mandeki toujours ko se plaindre azalaki très têtu, incorrigible, abandé kolinga baninga na ye mingi te pona ye azalaki ye kaka mutu azalaki na raison, azalaki très orgueilleux et ba reproche ya baninga na ye ya musala bandeko bima comme insulte pa na ye. Yango azalaki très compliqué et vu que ba plainte bande komata chaque fois et pas ya patron na ye et c'est nga ki balongola na musala to oza compétent ndenge nini na musala to za na ba qualification ndenge nyonso lingi mais ce qui batiki yo moko na musala okoka kosala musala te donc c'est nga fo ba bazala et patron vaut mieux à perdre mutu moko qu'à perdre bato nyonso pona mutu moko ya Jean Bauté Kolongola na musala et ya Jean Vandaki andako. Mais bien qu'il y ait Jean Vandaki na bosana ko souligner bien qu'il y ait Jean comportement na Ezaki mabe na musala na famille na Ezaki un père modèle très aimé par sa femme, très aimé par ses enfants. Azaki bon na bana misato babande ko lingae mingi et azalaki ko sala nyonso en sorte que famille na ye ezala toujours na situation malamu yango azalaki ko bunda makasi abande ko cha sérieux na musala na ye. Tant bavandisi na ndako ya Jean Zalaki na choite fallait abandonner la démarche pour comme ça la place moussous. Bien qu'azalaki sûr naie que dans un mois à cause de musala il y a bien place moussous mais boyebi makanisia moto zakaka ya moto et makanisia moto ezalaka na limite nango quoi. Ya gens avandaki bongo 6 mois sans musala bande ko vivre bongo na ba mbongo bombaki na tanyo sa bande ko sala yango permettait qui famille na ezala garder toujours même standing, même qualité de vie, même niveau de vie pendant 6 mois. Le 26 janvier 2017, il y a Jean Vandaki bon nandaku na mwasi na ye. Donc 6 mois plus tard, na mwasi ne bavandi bazo solata la rabo téléphone est sonné. Une société de la place, Abandaki Kolukaye, a se présenté pour une interview. Une telle joie dans la famille naïe. Moi si nazala qui après 6 mois il y a galéré, il y a souffrance. Qui finalement reçoit réponse favorable pour l'avenir il y a liberté na bango. Et basenga qui y a gens ceux qui se présenter vu que va se pela qui na mikanda naïe, ceux qui aiment se présenter pour une interview le lendemain nango. Ndenge kaka basenga ki ye pe ndenge salemaki lobi nango ya gens se présentaki liboso ya ba interviewer na ye bato babengisa ki ye
babande kotuna ba question par rapport ya domaine na ye, par rapport ya apport ni na koko memela bango na société, ya Jean epataki. Puisque c'était un bon travailleur, je souligne azalaki ya bando ça la blague te kota musala balobaki na ye clair que en tout cas yo to retenir yo car ndenge za bozo banda musala soko passer dans 3 jours pourvu que bureau poste tozo pesa yo za poste ya likolo mais poste yango ezalaki na mutute ezalaki pété donc ba créer yango uniquement rapport na agent ba pesier 3 jours aya pour ba aménager bureau ya sika pour na ye pour na poste ou ba pesa ki ye. Quelle grande joie ne longi ya agent linga ki même voir même alela ya zongi na ndaku a informer moi sinaye et sengo ya ndenge nini wana bazalaki nango. Après 6 mois ya chômage ya Jean azwaki musala et musala ngo azwi ya musala ya pamba te musala ya malonga babengisi dans 3 jours ba pese bureau ba finaliser masolo na mikanda na discussion ya salaire ba opesa ye et salaire moko ya malonga ya Jean du fait que boyebi bateau bazalaka moi orgueilleux moi lolendo ya ndenge ya bozwi na bango to ya ndenge baza qualité ya vie na bango ya Jean akokoya kolala te. Il fallait kaka donc teme banoti ndeka abenga place abande kosala liboso ex employeur na ye alebise kaka ke okanisaki nini okanisaki nga na kovanda na kosouffrir tala na zwi place esika malonga ayebisi mwasi na ye ke il faut kaka na benga patron ex patron na nga na yebisa ye ngaki na souffrir lelo na zwi musala donc il faut na yebisa ye ke bokanisaki nga na kosouffrir lelo na zwi musala mwasi na pekisi ye abondeli ye même ke komeka kosala ngo te eza nango important te makambo wana c'est le cas tobosana bango to continuer vie na biso mais ya Jean place avandaki mote mais okokaka te alobi nga kaka il faut na benga ye mais le rôle mwasi na ko déconseiller ki abenga ya mona ki sera bengi na présence mwasi na ye et ça la mabe abizana na niveau mena tindelega message mwasi na nga ye baté à l'insu ya mwasi na ye akomeli ex patron de message et message akomela ki ezalaki kanisa ke ngolo ngolinga na compagnie na yo ke na souffrir faut bakina za toujours choyer pa batu mususu tana autour musala bokanisa ki nini ko bamba pantalon ngana mwasi na bana bosuki nzamba confondre bino ya gentil des messages alali na butuana premier jour deuxième jour troisième jour ya Jean qui s'est présenté ndenge babengisa ki aya après 3 jours abanda musala costume cravate sac à main souliers ya Jean et musala maintenant a comme liboso ya gate na porte d'entrée à compagnie akutani na soja o babengaka bato ya sécurité service ya sécurité o bazalaki censé kokengela compagnie wana et ye mutu asala réception na ba ye mutu akomaka bato soki mutu akomi akoma kombo na yo tse signature na yo ya jantan akomi liboso ya portail ya compagnie wana ase présenter lipa ya mutu ya sécurité wana soja wana curieusement soja na yebisi ye ke oyo eskizenga bapesenga mitindo ke yo soko komi na mekokotisa yo te baza so na posa na yo te osoko kozonga ndako ya Jean alinga bunda epesi ye vertige epesi ye na kanda bobengisi nga wana boza kosakanela ngai nana besoin na kutana patron ye mutu ya sécurité na yebisi ye nga na moyen na koti eza te bapesenga ordre ke yo soko komi awa okota te osuka libanda ya Jean vertige na costume na cravate na kingo cravate ekomi lokola mutu amidie mbiki ekomi lokola singa na kingo ameki ko rappeler na kati na réception numéro babengaki ye mutu azoyambe aza te ya Jean epesi ye kanda alobi oyo basakaneli ngai akozonga na ndako ayebisa mwasi na ye ndenge nini mpona makambo euti okomela ye na ndako bazozela papakindaki mpo banda mosala akozonga na pokwa na suite ya bien ndenge nini premier jour na ye na mosala ya sika ezalaki ye bazoyebisa ye na portail ke aza na droit ya kokota te eloko moko ya Jean oyebaki te les jours abanda okomela ex patron na ye message ke bokanisaki ke soko olongolinga na kobamba pantalon ya na place mosusu bazalaka mpe na posa na ngai na bakalite na bacompétence na ngai eloko ayebaki te jour akomaki message wana pa ex patron na ye ex patron ne bavandaki na
patron oyo ya sika oyo fala azwa ye na mosala. Donc baza bami ya long date. Ex patron alakisaki yango directement meilleur ami na ye oyo azalaki nouveau patron na ye. To wana oyo asika alobaki mais non, mais ndenge azomanke yo donc c'est que lobi mpe akomanke nga. C'est que quelque chose ba compétence na ye vaut mieux totia ye libanda. Et voilà, ya Jean a continué ki ko purger chômage na ye. Oyo akanisaki esili mais ebande o continuer. Bino moko boyebi tono oyo toboka oyo eza na lidusu na se ata lidusu eza moke ndenge nini mais soki mai ezokota te mai nyonso ezalaki na kati ya tono ekosila. Ya Jean compte bancaire na ye ebande osala lisusu bantre te. Souffrance ekotaki susu makasi koleka na niveau ya ndako na ye. E ya Jean komaki na niveau ya koteka biloko ya ndako kaka mpo bameka kosurvivre. Ima bande omilobela ayebisa mwasi na ye kobanga te na kozwa mosala mosusu asika biloko nyonso ezotekama ekozonga oyo eza mpo bana bazala bien, bana balia bien, yo mpo olala bien, olata bien. Nani akoyebaki na ndako biloko eza te. Le 15 août 2018 nzala ekotaki makasi na niveau moko. Mwasi na ya komikolela, mwasi na komosenga ye voir même ke lukelanga ata mbongo ndambo na ndimi koteka na balabala, soki makala soki mikate nateka ta mpo boye na kokoka te. E ya Jean vu azaki motu moko azalaki na lolendo makasi abandaki komonaki soki mwasi na bimi libandaki na koteka ekosopisa ye. Bato bakomonaki atala moto abanda alobaka mingi ta mwasi na kuta koteka makala. Et ya Jean bandait toujours koboya. Mwasi na komi akolela chaque jour. Et ya Jean du fait na bolingo azala komona mwasi na ye akoki kosupporter jamais komona mai ya miso ya mwasi na ye ebimaka chaque jour. Ya Jean abimaki libanda na nsima lupango na ye eza na nzete moko place akomi akovanda. Donc azwaki habitude akovanda na se ya nzete wana eyaki nzete ya manga. Azwaki habitude akovanda na se ya nzete ya manga wana en face ya ndenga nsima mpo mapango yango ezalaki clôture te, ezalaki bandako kaka ya bien mais bamire mpena baclôture ezalaki nano presque te. Ntango avandi na ndenga nsima voisin na ye na ndenga nsima azalaki na mbwa. Et chaque fois so voisin abimi atikaka mbwa na ye na lupango. Mbwa na ye ayaka chaque fois na poubelle na loba ya Jean koluka eloko ya kolia. Et jour wana ntango avandi azo méditer na ndenge nini akobimisa famille na ye na situation ya mabe oyo ebandeki kosampire chaque jour. Amonaka liboso na ye mbwa wana ya voisin azoleka direction ya poubelle ya Jean. Ya Jean pesaki kande mati araisonne mwasi na ye ndenge azolela, araisonne mbwa wana ndenge asalaka désordre la pagaille. Ye moto aya kobongisa ngo alokoti nzete moko ya monene alandi mbwa ya Jean kitisi nzete ya monene na katikati ya moto ya mbwa te mbwa akufi. Epesaki ya Jean somo ke soki bavoisin na ye baye bakuti mbwa na bango akufi ekelukile soit problème soit ekoma mambako soit na ye azalaki na mposa koswana te vika azalaki na bastress déjà ebele na niveau ya makambo ebanda akomela ye. Ya Jean azwi mbwa wana abendi ye mbangu telema moto amonaki ye te alobi akunda mbwa. Azwi pau abandi kotimola libulu kaka na lupango na ye mbangu mpo bato bamone te. E ntango atimola libulu makanisi moko elie na motu mais oyo olingi okunda eza nyama te bana bazosouffrir. Est-ce que okozwa nyama wana te olamba yango bana balia mpo na lelo kaka? Ya Jean avandi araisonna bien non oyo eza yida bien. Azwi mbwa wana atie na sac abombi ye na nsima. Butu nango ya mokolo wana alamuki butu makasi. Azwi mbwa wana kati asali nde basalaka ntaba alongoli ye basalite atumbi baposo na ye asali ye bien. Et ya Jean tokisi mbwa na ntongo mwasi alamuka akuti misuni ezotoka na nzungu misuni ebele asatuni ye papa nyama oyo euti wapi? Yo tozalaki nanga lobi nyama oyo euti wapi? Ya Jean non moni na boya koinforme mpo eza mosala moko ya niveau ya se ya ridicule bazwi nga na mosala na niveau ya chambre froide. E mpona kobanda mosala bapesi nga ntaba oyo mpona namemela bana mpona expliqueki bango kaka na ngai. Donc oyo eza ntaba
nazwi yango na chambre froide oyo bangage nga sika place nazosala. Mwasi lokola azalaka na confiance ya mobali na ye mpo ya jardin nalobaki liboso azalaki mari moko très fidèle, abandi kotrompe mwasi na ye aucune fois. Azalaki père moko très aimé na famille, mwasi azalaki na duti ata ndambo te. Azali au contraire azalaki na esengo makasi balia lisusu misuni mpe komelaka mai ya lobo ntongo pokwa na mapa na bana balambi nyama esengo bana ya kolia lisusu nyama oyo baliaki oyo bandeki komanke oyo esala ezwaki bango peut-être 4-5 mois sans kolia. Bazalaki na esengo makasi ya kolia lisusu mosuni. Jean epesaki ye mba moko ide du fait que quartier wana bino mobi quartier oyo bato ya mwa bien ya mwa standing a bien bavandaka bazangaka banyama mike mike te, baniau bambwa. Jean epesaki ye ide chaque butu ya jakomia kotambola na saki na nzete na ya monene wana mpona kobambaka bambwa na baniau mina mitu mpona koyaka na bango na ndako. Misuni ekomaki eloko pamba na ndako ya Jean akomaki chaque butu abimaka ayebisaka mwasi na ye nga bangajanga mpona asalaka na butu e nayaka na moi. Jean na butu ake abomi banyama ya bavoisin na moi aye kotikela mwasi na ye balamba balia esengo. Mwasi na otuna te mpo aza na confiance ya mobali na ye e na quartier bango koremarke banyama na bango ezobunga. Pa mwasi ya Jean yebaki azoyoka mpo yavandaka na bavoisin ayoka baplainte ya bambwa bazolimwa baniau bazolimwa. Mwasi bando olobela eloko te ayebi kaka banyama peut-être babimi bazonga na bango abanda kotya vraiment relation to rapport entre banyama mobali nazoya na bango na ndako na banyama bazobunga na quartier te. Le 3 novembre 2018 ya Jean awutaki kobomaka ndenge ayo na butu awutaki koboma niau abomi niau aye na ye na ndako asali ye kaka ndenge mesana mosala balambi ye bana balie misuni bana balali na ntongo balamuka boye bana mafine bandi kobima bango na nzoto makwanza esali bango nzoto mobimba bana babandi kobimisa solo ya kopola. Mwasi aleli mwasi epesi esomo ya Jean oyo nini ekomeli bana mpona nini. Ya Jean ye moko na sa motema paniki tellement ayebaki ke makambo azosala yango moto ememeli bana bongo. Donc ya Jean comprenaki du fait kaza intellectuel akomprenaki ke nyama oyo apesaki bana ezalaki vaccine. Bana babandi kolela pasi esali ye soni moya mema bana na hôpital ya pembeni ya quartier eza te mpo bakotya mbala moko rapport na banyama bazobunga na quartier ke ye moto azoyiba bango. Et du fait kaza orgueilleux bato nyonso bakoyeba ke ya Jean yibaka akomi akuti na niveau ya koyiba banyama na quartier mpo amemelaka bana na ye. Ya Jean lobi kaka ayebisi mwasi neke non kobanga te eza nango problème te naza sûr ke eza peut-être allergie bana bazoréagir na épice moko ntango na otokisa soit natiaki eloko moko na épice moko yango bana bazoréagir ezalaki na pharmacie nokela bango antibiotique bakoyoka bien. Ya Jean kei na pharmacie asombi antibiotique apesi bana. Le lendemain nango non seulement situation ele bonga mais bongi te pa bana bazokontinue kopola mwasi na ye lisusu azwi même maladie. Et mwasi ntango azwi même maladie mwasi akomprendre ke nyama toliaki un jour avant ya mtu esalinga boye. Ayebisi mobali na ye nyama oyo toliaki eza nyama nini eutaki wapi. Mobali nazangi likambo mwasi mbala moko akomprendre ke banyama oyo bando obunga na quartier eza banyama mobali na bando omemela bango na ndako. Mwasi aleli papa mpona nini osali biso boye. Est-ce que ezalaka mpona kolia okomaki ntina niveau komikitisa ntina ya niveau wana. Est-ce que koteka makala eza moins ridicule ke kokende koyiba banyama ya bato oyo baza domestique oyo baza censé ya koliama te mpona nini osali biso boye. Ya Jean epesi esomo bana bazolela bana bakomi kobimisa solo ya kopola mbongo akomema bango na hôpital eza te. Ya Jean abimeli banda maya miso ebandi kobima ye alobi non naza mobali ngam nakoti famille nanga na situation fo nasala effort nabimisa bango ake na sa nzete na ye ya méditation comme d'habitude avandi alobi non pourquoi makambo ekokomelanga mpona nini
toliaki misuni biso nyonso po ani ngezwinga te yanja bandi kolela na sanzete alobi non ngai faut nasala effort trouver solution pour na problème oyo nakoki jamais kozonga na ndako natalela ntongo sanke nazwa solution mpona bana na ngai na mwasi na ngai basala bien yaja avandaki na sanzete azo raisonner chaque problème ezalaka na solution problème oyo nga funa trouver lango solution nga na bolongo na sanzete oyo te sanke nazwa solution yaja pasaki 8 heures du temps nazoyebisa bino na se ya nzete ya manga na nsima lopango mpona komeka koraisonne solution nini akokozwango mpo bafamille na ye ebima nango eye mo bando olobaki problème tout ezalaka na solution ye il faut trouver solution e nde nalobi après 8 heures du temps ya jean aye kozwa solution oyo ye amonaki eza malonga mpona kobimisa famille na ye na problème oyo ye akodi ye moko moto aza responsable akotisaki bango na problème moko e ya jean trouvaki solution na ntongo nango mwasi ya jean lamukaki na bakri naloba na koganga ya voisine oyo ndenge nsima na ntongo azokende mosala atali kaka place ya jean vandaka na nzete voisine agangi mwasi na alamuka abima boye akuta ya jean midi mbiki liso na biso suki wana na zalaki na esengo ya kosolola wana bino moto akomela biso lisolo aboyaki totanga kombo na ye e voilà mpona bandeko ya diaspora lisolo na biso yango tomeka kotia bacommentaire so botelecharge les applications boza connecte mbala moko na numero na biso na nyonso déjà na compte Facebook na YouTube na télévision online na radio na biso bokoki koyokaka mpe miziki ya rumba toza online napesi mbote na bino nyonso bakongolo ya diaspora nayebiki eza facilité ebele babimaki mpona koluka tokontinue kaka koluka mpo mboka soki nyama eza te batindaka bachasser donc bato ya makasi babima bakende koluka nyama mpo bazonga nango ebiso tobima toyoka bachasser mboka na biso fo tozonga yango na baide ya bien na projet ya bien oyo de faire évoluer non seulement bafamille na biso mais bato oyo nyonso baza compétent ya koassiste biso na baprojet tozonga nango e napesi bongo mbote na bakongole oyo bazosala lokumu ya mboka na biso libanda namoni bongo ya Joe Mupondo futur son excellence namoni bongo Mijo Kapo namoni Bills Bilolo namoni Eli Eben oyo aza co-réalisateur ya émission oyo et namoni lisusu Simon le plus grand technicien na Radio Bomoko et napesi lisusu mbote mpona kocontinue na meilleur couple de l'année couple Ilunga JP Ilunga na Belinda Ilunga tomonani bongo mpona émission mosusu ekoya mpona lelo tosuki awa merci.